Merci bandeko banso balandi biso lisusu na nzela ya mabele ya Congo TV ezali nzela oyo tozoleka tango nyonso mpona kopesa basango ya apareko pe sango ya résistance batata ba bandeko na basi lelo bo mikolo eleki ebele na yambaki lisusu batebe lelo na zwi ngonga na yamba Monsieur Philemon Makeleka, l'homme de la vérité, ou Azali, secrétaire national exécutif ya Apareko, peut chargé à mobilisation, peut la jeunesse, Nazui Ngongalelo, Totundaye, Makambo Mazezo le Kalelo, Nakat Namboka, Pe Dalibanda Amboka et surtout la résistance, Toye Batozali, Pe Totundaye santé à Apareko. Tozala Ngonga Minga Robung Sate, Ndeko Philemon Makeleka Mbote Nayo. Mbote Papa Libita. Papa Makeleka, moi, Mikoleleke Ebele, Yamboto, Banda Peze, Mission Abisso, bandeko bazo tuna bazoloba boni Apareko toujours silence depuis mokenza kende bozo yoka na lokwa bozo yoka te silence na bino ezali dit en quoi secrétaire national exécutif. Merci Papa Libita. Naganisi tango mosusu koyoka ezalaka malamu kekoloba silence ezalaki penza na mwa ntina nakati na lingomba na biso tango mokonzi asila kotika biso moko ningana ezalaki nungu ezalaki kati na nungu wana Papa Libita na bandeko balandi bozotala biso na pokwa lelo ezalaki makambo ya kobendana entre bana ya ndako na ganti oko se souvenir que ezala ndeko moko on alingi même kotanga kombo te yo bengaka yo zwaka courage obenga yo yebisaki ndeko yo zolekana ba réseaux sociaux ozoloba makambo o etali ya Apareko que Apareko bazana makambo Apareko bazana makambo même si to kokoza na makambo mais au moins biso tozo sala en sorte que to gérer makambo na kati ndako ende ko na même arobaki yo peut-être oza ignorant yebité mais makambo ezana Apareko yo yebisa que oui c'est vrai makambo ko ozala naza ignoranté mais tozo linga que to gérer makambo yango na kati ya ndako to silisa yango mais na soki bino yo za voisin toza noko okoya po aider biso to obiba libanda po obandako ko chanter biso ko pona ba problème toza nango makambo toza nango nanga toza ko se souvenir donc ezalaki benda ya biso bana ndako tango wana tozalaki koloba po to meka ko expliquer moto na moto ndenga zali ko comprendre situation tango so akoyo ko sunga moninga na ye na opeso ndaki s'agit une petite parenthèse rapide. Omoni Papa Libita na Bible ezaka na lisolo moko ya roi David. Roi David azalaka na problème ya mwana na abelaki na okena histoire wana nyonso te bato mingi boyebi yango pona koyela tango. Roi David azaki na mwana na azaki maladi makasi. Bato bayebi ndenge nini bato bayebi ndenge azwilaka mwana wana nzamba sepelaka te. Alors roi David abandi kolela boyi kolia kati bilamba kolala na se. Mais mokolo mwana wana kufaki basali bazo banga koyebisa roi David babi mais na maladie ya pamba tala eta na endenga koma ki ali kolia te kolala na se mais bon lelo soki toyebisi ete mwana kufi et ozala très dangereux. Alors il y a comprendre mouvement na bango abina mon lokola bozali ko bombela ngai sango comme si mwana nanga azali suna bo moite ba babi oui mokondi c'est vrai mwana tiki biso. Alors ba na grande surprise ba kamwe roi David a telemi a kia sokoli a lati bilamba na ye ya kibokonzi albi botanda mesa na lia batu ba kamwa ki ba mokonzi pona nini acte oyo mwana zalaki maladi okolia to komela te ko melelo mwana kufi alobi na bandaki ko bondela nzambe po abikisa mwana melelo nzamba zwi mokano na ye mwana akei nyoso na kosala ona mukasuke eloko na kosala eza suke. Donc Papa Libita tozalaki koloba tango mosusu to koki kosunga bandeko oyo na koki ko s'inspirer na makanisi na yo ya songolo ya SG ya vice président boye ezongisa ngana nzela batu pe ba ko s'inspirer na ndenge ngana zo comprendre situation. Mais situation longwe mbala moko na niveau na biso benda ba o te tozana réseau ba o te tozana réseau ba o te mal interprétation statique bino bozo comprendre statique et longwe bimi na katanda ko na biso et comme tina organe moko suprême o tozo benga
la justice française. Alors, Papa Libita, tant que monsieur commis à niveau de la justice française, Papa Libita, du coup, il faut garder silence. Pour ma camoni na koya koye bisabato, et l'obiso qui justice est katinenga na bane koye bisabato ke. Na kosonga pona koye bisabato ke. Justice c'est ça l'inko, bazui parti pris, to baza corrompu na justice française. Non, na préféré qu'il m'a bon. Magambo elongwe na étape pe niveau na biso. Alors faut regarder silence total. Mosala o justice à kosala. Voilà mbalamo qu'on a gardé silence. Ça ne sert à rien. Il y a continuer koloba atala ko expliquer makanisi nanga compréhension nanga. Papa Libita. Donc on doit comprendre makanisi sur le niveau na biso. Et ça sur le niveau na biso te. À quoi bofuna konye ko ya ko pesa na makanisi nanga compréhension nanga ba explication nanga. Et bon, si justice c'est ça l'endenga na zoye bisabato te. Alors, na opta ki mbalamoko option ya silence total nenge justice a kosala makam. Et voilà ce qui na ko yebsa bana ya pare koto batu ya bana ya mokili mobimba ba résistant oyo bazaki na zone d'ombre to oyo bazalaki na koyeba te sikani bako ko tcha lokolo. Mais bon garder silence. Verdict du super et vous allez les 29 oyo juillet. Donc les lots ça les 9. Donc dans 20 jours, Karamingite, la justice française a ça la verdict, toi a ça verdict, a ça, a katali kambo. Alors, Papa Libita, il y a un moment où tu as calme, tu as agité, ça ne sert à rien, on a agité. Total à Makamonini, justice a décidé. Merci. Et puis, Papa Libita, naina soukisa, naina chité na likambo limbisanga. Pour tout santé à Pareko, pour tout mi balé santé pe silence. Alors pour la santé à Pareko, Papa Libita, n'engui bande konyo suboebi na mokili à Pareko ezalaki na nungu na benda. Mais le lomo à Pareko, eza na calme mais po ezui mon continent ngo yasika. Na disparition ya papa Ngban et à papa Honoré Mbanda. Au moins situation na ya bimi. Donc à la personne il y a papa Alphonse Ebama, le président national. À Pareko, à l'écart qui n'a congrès, Ebaponi, papa Alphonse Ebama, Akitana, na papa Honoré Ngwanda, pour attendre Moussamassou, il y a Pareko. Donc jusque-là, normal, santé à Pareko, n'a pas et ça très bien, à part, Makambo, il y a la justice, tous ces là, les 29 juillet, puis, Toyoka Verdi, Ndengeni Neolega. Merci, papa. Merci, Ndeko. Finalement, Makele Kanabanzi, Balandia. Mabele ya Congo, bazolanda biso et puis bandeko il faut like parce que pambate vidéo poétique na YouTube sengeli bino bondimba yango bo like yango botia ba j'aime mpo etikala ta onyo so sango epesa maka papa filmo makele kame ndungu toujours makambo lobi na mboka to éviter na kati na Congo to sali république ya Kasai tozomona na ba institution ya Congo bisika biso na ba tête na yango moto yo Chilombo azali na moto ya mboka azotia kaka bakasayen est-ce que bato bazana matière grise ezali kaka bakasayen to bikolo musu ezali azosala ngo ndenge nini est-ce que alinga komisa ngo lokola tuti pa wandenge Kagame azosala sala kuna pa na ye to nini parce que il y a le baki le peuple d'abord mais on suppose que le peuple d'abord bazana ba kwanyos na etandi ya mboka nyoso ya Congo mais lo ni ezosala ki na ba poste tout le monde ba poste régalien ou be ba kassin ezali stratégie ezali nini okolo lobela ba congolais nini pour na comportement wana ya Chilombo o ya vali ko na moto amboka. Merci Papa Libita. Moi je pense ezali leçon mon nene Papa Libita pour na ba congolais. Leçon ezani on ne chante pas la victoire avant la guerre. Au moni lobby menace yo bandeko ya Kasai o bazana kati ya lisanga oyo tozali ko benga IDPS basala ke pa ya président Mobutu et moto nyonso a espérer que mokolo partout ko zwamboka to bato ba zwamboka alors ko zala bisengo na bisengo donc to vivre vraiment c'est-à-dire paradis terrestre na kati ya Congo to na kati ya Zaire yango ezali ko lakisa ete ba action na bango to ba réaction na bango to makambo na bango bazali ko sala donc nzamba zali ko sepela na moté mais ba wala biki nzambe mutu ya mais résultat yango Papa Libita résultat yango
Ce que ça nzambe mutalingi boye donc total résultat lobby les Zaïre de Mobutu et puis les Congo de messieurs Chilombo. Total. Tout ça la bilan, tout ça la tableau la comparaison. Au moment où que Papa Libita, lobby, président Mobutu a travaillé qui n'a bicolo nyonso Papa Libita. Bicolo nyonso. Et yo yebito aussi tout ça la tableau à comparaison. On a même tout le monde que le président Mobutu a beaucoup travaillé avec les Kasaïs. Beaucoup plus avec les Kasaïs. Que ba école na e otozo benga lokola bangbanti. Tout ce que le bango to sala be mission. Même Kasaï moko azali oto benga maman Nzuzu ya Mbombo asi aloba yango apporta témoignage et c'est la raison pour laquelle même oyoka maman Nzuzu ya Mbombo azoloba ke je suis moboutiste et nakokufa moboutiste. Nakotika la pe nakokufa moboutiste. Azobeta masolo eza mambo biso tozo fabriquer eza na kati ya ba réseau eza na kati ya réseaux sociaux. Alors Papa Libita na komona makambo ezo salima lelo ngana ko interpeller beaucoup plus bandeko baza ba Kasaye. Bandeko baza ba Kasaye surtout baluba pona kati ya Kasaye zaka baluba te batete la pe baza ba Kasaye mais tout le monde bandeko na biso baluba. Il faut les kambo interpeller bango lelo ba banda déjà ko dénoncer situation pour lobby bagoya ko payer ba pour casser pour rien alors que bango pe baza na kati ya passion pour bango pe bazo souffrir na moni na Kasaye. Ah mais voilà regarde un peu ce qui se passe na Kasaye Papa Libita. Donc il y a des Kasaye autres souffrir na bango ndenge moko bazo bénéficier na bango rien. C'est juste une poignée de gens. Alors Papa Libita il y a un moment où on a interpellé beaucoup plus ba Kasaye ba bandako baluba ba bandako bandeko na biso ya Kasaye baluba en particulier ba bandako dénoncer pe ko telemela likambo donc dénoncer Chilombo na comportement oyo ba bandako telemela yango to kola ki boyete to sala ki boyete na mboko oyo to sala ki komona premier ministre aza Kasaye komona ministre kuna équatorien ministre kuna komona mutaba Congo muta Ozaïre donc Kivu tozala ki ya kosangana Mobutu tenait beaucoup na eloko wana azo sala meeting azo ba même ministre na kata cabinet na yo bato ekolo no mibale kaka baleki misato oza na problème azo sala na meeting populaire Papa Libita bandeko balandira kanti so tolongoli fanatisme tozala vraiment honnête na yebi ke likambo mutu alingo zala honnête kati na ye moka koloba bandeko bazo kosate bazo ba mambo solo donc oto bengango république Kasaye bientôt bengango je sais pas Chilombo a commis chef coutumier a commis président régional je sais pas et ça makambo soni parce que cause stratégie à Kagame était pour hier salon qu'on a mais tout est possible mais que yo peut mener ba congolais vite dire Zouaka ba Kasaye mais danger nango za oyo to loba lobby ce qui Chilombo azawante ba innocent ba luba ba ko payer pour bandeko bazo mona pas c'est la mola biso lobby ko zala ndenge voilà est-ce que ba congolais ba ko comprendre que bandeko baza pour rien ba souffrir qui na bango baza pour rien il y a des baloubé belé bazo souffrir d'abord la plupart na bango toujours souffrir ndenge moko tala na Kasaye ceux qui ne Congo bazozanga eloko kolia bazozanga bana d'école bazozanga hôpital bazozanga nzela mais c'est la même chose ailleurs na Kasaye ndenge moko ceux qui ba équatorien bazozanga biloko kolia bazozanga social bazozanga hôpital mais ndenge moko na Kasaye alors moi liboke ya bato bazosepela na makambo wana. Moi, je pense bandeko Kasaye baluba. Il faut bon bandako dénoncer likambo oyo. Pour lobby boya ko futa ba po casser pour rien. Batwa ba salir bino batwa bandako yina bino e tala tango basala kiao. Tala makambo basala ki tala. Donc c'est le moment. Ngai na likambo wana Papa Libita na motuna wana. En tout cas, je préfère beaucoup plus na interpeller bandeko na biso ba Kasaye baluba. Surtout les intellectuels, élites surtout. Bango ne faut pas banda ça peuple petit peuple makambo na baba na ko telemela yango sinon te lobby a toloba kité momo tolobi lelo. Merci papa. Merci toloba kité tolobi lelo Mikomileki président de la République tobenga yeboye entre guillemets Chilombo a signé décret pour la makambo telle élection kalaté bato ba okenazo kene mbangu mpo bato bazo l'élection. Yo moni président du Congo à l'élo, il faut élection et puis
na yango na seni décret ya signé la majorité a bongisi bato na cour constitutionnelle bato na ye partout bato na ye bongo na ye azokanisa nini mpe yo etant que résistant okoki koloba nini na peuple mpona makambo oyo nyonso basimulacre nyonso oyo azobongisa mpona lobi. Merci Papa Libita. Moi je pense na wokenega na même sens net na motuna oya liboso na ko interpeller beaucoup plus bato baza ko mibenga ba opposant neti bato lokola ba lamuka o bazolinga bakene ko légitimiser ba élection wana soki bango nyonso ba boyi na bango ba comprendre déjà manigance wana manœuvre wana nyonso alors Chilombo akonosa élection yemoko po bazo mona déjà makambo Chilombo azo bongisa. Tolobaki na bango, c'est pas le moment ya ba élection. Pourquoi c'est pas le moment? Parce que mboka na biso eza na maboko ya bapaya. Ezo yebana te nani na nani oyo akoki ko voter na nani akoki ko voter te nani azali congolais toza na problème identitaire. Problème ya identité. Toza na problème ya bapaya. Likambo tolobi lelo mesonore nganda azana bomo ite bato bakomi koloba oui. Mais son oreille banda azalaki na réseau c'est vrai qu'abana ko lexa tomate abongo tomate ezakelo kama abana ko cha tomate bon tomate ezakelo kama bena biloko tomate ezakelo kama bete Papa Libita lelo ba komi ko pesa réseau makambo mais son oreille banda alobeli pendant 20 ans alobaka kaka azolobaka ka mboka eza na maboko bapaya tant que mboka eza na maboko ya bapaya tokosala élection ya malamu te tango ndeko Félix Chilombo azo salaba azo préparer ba élection na avantage na ye ba ke Kigali aza na même mise na kata makambwana et tant Kigali aza na même mise Uganda tant ba mboka na mibale surtout Kigali baza na même mise na kata ya makambwana po batika Félix aleka en revanche Félix azo pesa bango nini Papa Libita en revanche na contrepartie Félix azo pesa bango nini. Vous les mituna oeza ke élite fo mituna ba homme politique fo ba mituna momoni lelo bango kutu toko kena ba élection akozwate mbalo toko pesa e mandaté donc nyoso biso ba résistant tozo yebisa bango avec expérience oyo ba vivre à peu près 3 ou 4 élections Papa Libita bazo zoka mayelité. Et on a lobby na ko interpeller beaucoup plus bino bande ko ton nazomona bande ko ala muka bazomona il faut que na élection mais avec ba réforme to yebisa ki bango ke ba réforme bino bozolo ba ekosenga po bosala ba réforme il faut beaucoup na kata ba institution bozali bande ya ba institution wana bino bozosenga ba réforme est-ce que akosala ba réforme na avantage na bino wese ba mituna fo bango ba mituna ka avant ba leka bande ko ya lamuka mais soki ba ke na système makamo mesonore ngwa da proposer ka bango ya cette mesure bon bima na kata makambo wana Chilombo sa élection na banani asa l'élection na nani voilà Papa Libita bango mutu bazali ko kene ko légitimiser ba aventure oyo eza bango ba homme politique na biso soi-disant. Donc voilà, s'il faut passer un message na peuple congolais barobaka zoba batiaka elo boko na poche mbaramoko. Soki oya biso komi mbaramoko mibale misato mine alors toza lisusu bazoba te photo luka so to komi benga toza banani. Soki bozomona ke élection lisusu pour élection ya kobikisa biso alors je regrette. Merci Papa. Bakor Chilombo asali ba signé bakor na Rwanda. Na kati na bakor yango nazwi kaka mo ete moko ba minéraux ya Congo esika bango bakoya ko épuiser minéraux ya Congo bato bako sécuriser mboka lié wana milieu wana nyoso l'armée rwandaise pona nini mais na uti ko yebiso Papa Libita Kagame ti lelo alongo ilobo côté likola Congo azali kaka Museveni alongo ilobo côté likola Congo mais bazotala pe ba genio so o Chilombo azosala ndenga zo bongisa po tikala na pouvoir bango baza na même mise na Congo na contrepartie Chilombo azopesa nini na ucholo bango po soka azopesa eloko te bango makambo Chilombo azosala azolinga sala bakozane d'accord te po bango mutu bachaki na ebonga to yebeza makambo ya masolo nzela te. Mais pour Chilombo comme président, tout le monde a été na Uganda, tout le monde a été na Rwanda, na Kigali, nyoso tout le monde a été.
avant proclamation baconseiller nyonso tomonaki papa libita donc toyebi influence ya Kagame na kati ya makambo mboka na biso Congo tobosani yango te biso bacongolais maintenant biso toza na armée biso soi-disant entre guillemets toza na armée mais makambo etali nkita ya mboka na biso basoldat rwandais baya po baya kokengela yango papa libita tu trouves ça vraiment normal toza vraiment na mokonzi ya solo toza pena na chef de l'état ya solo toza pena na chef suprême des armées ya solo papa libita papa okeyeka ngongo ezokimisa so mbango état de siège jusque les zombina bazokufa mais c'est Félix Tshilombo auti kuna alobi escroquerie moko na kati na armée dit jamais vu balobaki baza na 21 000 hommes nzoka baza na bango na 21 000 hommes te bazoyiba mbongo na ndenge nyonso infiltration alobi même l'armée congolaise ezali infiltré nayebi te soki ayebi yango lelo ou ayebi yango kala mais alobi ke armée ezali infiltré makasi mpe fiasco na nini mafia pardon ezosalama makasi na kati na armée motango ya mapingo bazali kuna ezali ndenge wana te bagénéraux wana nyonso bazali bacommerce yo koyi koloba nini ntango ye azali koya koyebisa biso ntango Tshilombo azali koya koyebisa biso qui est le chef suprême des armées mais c'est Tshilombo kasi mais apesa solution mais azwa badécision mais a organiser armée soi-disant mandat yango ebanda okenda kosila ntango monsieur Honoré Ngbanda azoloba ke l'armée na biso ezali infiltré na niveau ya kosakana te au sommet de l'état abimisa nombre na chiffre ya baofficier rwandais na basoldat rwandais oyo bazali na kati ya armée ya yokaka yango te abanda komona lokwa liseki babanda komona ke monsieur Honoré Ngbanda c'est un homme à battre na makambo azoyebisa po akengela mboka na mosika apesa même ndakisa abi bataillon mobimba ya basoldat mais soki soldat moko kaka na kati aza infiltré yeba ke bataillon wana ekokwea monsieur Honoré Ngbanda aloba yango moko kaka esika 2000 soldats baza même 1500 mais soki ka infiltré moko basoldat wana armée wana ekolonga bitumba te ya moni yango kaka lelo alors akomi kolamuka na pongi na retard alors c'est grave pour un président de la République abandolamuka na pongi na retard ya niveau oyo mais soi-disant c'est lui le chef des armées non le chef suprême des armées vraiment makeleka ngongezo kiba somba poto ba juste 30 minutes pas de problème papa problème ya minembwe la pongi ba résister bino pe bozo belango lisute na pareko bo vandinier or etumba na bino ezalaki la résistance l'occupation plein de balkanisation, l'air nous se dénoncer, mais makamwa minembwe, Félix Abaki, Kalate a arrangé la situation minembwe, boni. Papa Libité, biso yo to bandité. Soldat mokota kenda ke tumbazo kenda che mundu ki azo kende azalavement la tête haute ke ake bundela mboka lo kenda bune monte zo pela. Mokote. Moto nyonso tanga bimaka même azo ke musala ebi katikinda bune kimia. Lero na keyo moni pena ke aza vraiment na courage no sa kei po kende. Kosala mosalo ake kosala po atiki kimia na ndako naye. Plateforme biso toponaki po tobundela mboka ezali la pareko. Ezalaki na nungu kobenda na benda. Mais kimia bali kokota papa Libita. Objectif na biso yango wana. Idéologie na biso ezali l'occupation ya mboka. Mboka ezali na bapaya. Lelo muta ko tuta nango tembe. Azalité papa Libita. Lelo muta ko tuta tembe azalité ou alors faut ala ndokyo za la monter à mabe. Donc objectif na biso échanger te et puis ezali monsieur Honoré Ngbanda mutabandi makambo te. Makambo eza makambo ya lelo te parce que déjà papa Simo Kimbanga lobaka likambo ya banzenza. Donc monsieur Honoré Ngbanda en tant qu'homme politique na cadre politique aye ko sala musala oyo mais déjà na ni cadre moko spirituel papa Simo Kimbanga sala lobaki ete boko bengara bapaya ya liboso o baza ba belge mais boko konzama lisusu na bapaya ya mibale e kozala matata po bakende me suka nango ba kosala nini bako kende omoni so to comparer makambo na nyoso omoni ete monsieur Honoré Ngbanda zaki na torte asalaki vraiment diagnostic ya solo ete mboka eza na maboko ya bapaya et lelo et mon ami polele montako tout rango tembe azalité papa Libita et le rotokomi kozela kaka ndenge papa Simo Kimbanga lobaka ete bako kende et kozala na pasi mesuka na yango bako kende et monsieur Honoré Ngbanda pa lobaki ete libération et kosalima voilà papa Libita merci libération ko sa mangonge komi na suka le basuka pour na ba membre pe ba jeunesse ya pareko pa maté ozali
secrétaire national exécutif mobilisation za na maboko na yo pe territoire ya Londres za na maboko na yo soko za liloba koloba tala kuna opesa 2 minutes liloba ni ozana. Merci papa Libita nakati bandeko banso oyo bozwi libaku ya kolanda biso na poko ya lelo. D'ailleurs d'abord je lance un appel na ba membre nyonso ya UK bokozwa communiqué mardi je pense tokozala na masolo na kati ya UK ba membre nyonso ya pareko o ya UK pour être en tant que territoire pona kwa kosola na bino mardi donc bokozwa communiqué pa ya ba urbain na bino pour netali jeunesse na lingi botelema jeunesse bolembate moyiki ki benda bendo ezalaki na kati na ndako bomoni déjà ke bandi kozwa nzela na yango plus tard le 29 moko na moko akoyeba banani bazalaki koloba solo banani bazalaki koloba lokuta bokoyeba yango soki pe biso soki pe bandeko bokoyeba yango pamba te et vous allez que ba corrompre justice française. Non, je ne pense pas. Donc bozonga pamba te bitumbo tozolo batango nyoso ezali ya bino jeunesse bozonga makasi pona miso na bino bozali komona bokomi kosala même musique pona ko dénoncer makambo ezoleka na mboka toloba te bino moko bozo sala banzembo. Alors jeunesse boya na kati na makambo yo totelema tozonga makasi baoba ekoyaki etie koningana na kati na ndako na kati na zamba mais rien n'empêche tozongisa baoba tozonga ya kotelema pona etumba o etali mboka na biso. Donc soki na komi wana botika la malamu mbote na bino nyonso ingeta